Ban Afrique, ban Océanie, ban Amérique, ban Europe. Émission Moga Botikala Nango Historia avec Digentita Very Strong. Humble serviteur Nabino. Toke na bango kaka boy. Bola na kaka Historia parce que Yangoka Botikala Nango quoi. Merci. À suivre. Papi quoi la différence à comprendre Mutu wana paza mutu, mutu wana paza mutu. Wanzamba za ventilateur, ayeba ndinga zo pesa mpepe na ye. Ya biso ezaka tembete, ya biso ezaka to sande boulot. Bato bafinga bato ce sont des faiblards. La isa makasi na musala. Non. DJ Nzita belo mero ba teki moyibi ba sombi ndoki ba sale rare na famille te mama be na ebite photo lekolo ki mutia mabe ngana to amwasi na mbali poto zonga poto kabona to zonga tunalela bino fort po soki na sunda to na zaleza grâce na bino kolo talanga mwana niyo kolo talana tambi kisibita ambi ngane se mabalo no se mabalo balongo ineo oye mwene neoti de Londres wenge mutaliki muninga zate biso tout uta place moko biso tout oza en famille papa jamais alobaka ki mwana nanga oyo aleki mwana on sait jamais wenge za biso tout oza na même ligne. Voilà, c'est un mingi ya koyeba ke boze belé bozotala Historia avec Digentita Very Strong. Humble serviteur Nabino émission au botalaka na YouTube so beti 7-info TV 2 et sika wapi tobimaka mobimba lelo Historia kitibongo na ngiringiri na Mompono donc na Mompono et sika wapi toye na résidence ya ba Dadi di Kambala nouveau-né de babengaka ye mavwanga tapis rouge de ba kombo ebele belé. Donc tu es vraiment tous sous impression par rapport à la disparition donc n'ebike bossé belé bossé nga Digentita vraiment yomongo kitana sur le terrain aux la biso ba réaction donc yango pe na commune ebike ba Blaise Lomingo Fashion chef d'entreprise na Lyon bolingaka boye ba ne chapine plein de grâce na Paris Nana Kalamba et Pigeon Voyageur appellation bien contrôlée na Paris Henri Mwaka Motema Yolande photo mama yoyo mama kuluta bana na kati en verse donc vous avez vraiment belé bolinga musala tout ça la gi photo taille olympique noko ya bana na Londres vient na dio yo mezi na kata dible mais lelo na kozala vraiment nga mokote na kozala pe na divine Kizomba la diva oyo pe boko mesane vraiment na 6-info TV 2 donc de temps à temps to bango bon on a aidé bon mais ça n'a vraiment aidé interview to kabala musu ya kosala mususu nga pe na kosala donc voilà déjà gamos mama le nazo senga na toke na malembe ti place bato bazali vraiment tokoka kozwa ba interview ya bato ba impression ya bato ya ba artiste comédien donc to poussana na biso malembe donc gamos c'est bon kata na moni azo sala émission kata na enfin mes condoléances hein? Merci kasi lelo c'est vrai Dadi di Kambala asili kotika biso oyo elelisi monde entier vraiment dona ngonga oyo et ba fan ebele ya Dadi ba fan na bino nyoso oyo balingaka musala oyo bino bosalaka yo nan komona koyoka disparition di Dadi di Kambala ezo sala ndé. Merci pour la question. Ngai vraiment dit pour nanga mutabet lenga di soloté que bien na babenga nga Dadi akufi. Ezaki mardi on a été na lalaka à 20h na kanga téléphone vers 3h moins nazo na line nazo lota na ole la Dadi makasi na moni leki na ye baleki na mibale nanu na gos basimbie batemi boso nanga nazo lela Dadi ya makasi vraiment de don ya kolela ya makasi na se ya ndoto so nazo pona ya Dadi so na ye ya singozongi sima so na ya mbaye ya zongi sima mbamo ndoto ekataninga surtout kinga ndoto abe pour ani na sambele muke na bitelo ya bosofa fon la téléphone pour depuis que date état ya ndeko nanga eza bien te na fongoli téléphone boye na mon premier message na bité na fongoli na talisu na moni moi sa présence social tout là a publié yango na
na bitefona kota na information na publié on a eu dans information te ka kufaki donc ndoto yo dans ndoto wana ndoto déjà et la kisanga na ole la date na zuna information te donc on se retrouve en réalité vraiment non so besoin réalité ndena ibaki liwa date surtout na telle information ya liboso na yami ben na moni ya moi c'est à 7 là a publié après na bitefona kota na info a NTPC pour na trop sur Nathalie Boye président Lombope a publié yango nde na bandi vuma kolela Nathalie R na zeti 4h45 na sokoli na sambeli na komaki ba 5h30 ngati na komaki déjà donc na ekuta pe muto na lota kike ye muto asimi ngata nzola Didi Kambala nano muto biso muto ayo kanganga to bandi kolela na ye donc on a moné na ndoto semi pe réalité ye muto kanginga pe muto liboso to bandi ne kolela. Est-ce que le ça va souvenir moko pour se regarder il y a Didi Kambala na limite souvenir ça la malamu te ata pe ya mabeta mususu bo bundaka ça souvenir ah bon te Dadi azala makamne ya malamu pe nazeba ndeti likamusumu kuse eshoka yanga ayipsinga ngapsi mas na moyo na la mombe Didi Kambala tata moi $5 nzambala oko déranger cop naza na kopa ba momi mo futo kutana bango do funa la ksaba va ke nazan tusuki to Didi Kambala ngai va masono za na mia yo abi nzambala sala ka ko leza yo mutu mo va ko kanaka siko ke alobi ke fu kutana lelo mais so na peso 5 mo te kopa ko foire magaza mutu nanga mais na mona ki asala ki fo mais na ina ki ete na ba ko rappeler ka likambuana mais ça te comme on a fandé dans na motema asala makambo ya malamu ebele pona ngai to ba ko soigner vraiment bien pour azala ki chaque fois sur les kamu moko eteli bonzambe awa lukanga nzambala tali kamu azala bo ande na ba conseiller mingi makambo eteli ma bonzambe en tout cas son na ba souvenir à Dadi ezebele ya souvenir mususu o ya parmi les tozalaki na ye azalaki pona zeba tango na ba 2000 ba land 2000 na sala groupe na groupe islamique naza na groupe Sobala mais na sala pe groupe mais ba masa musu ba sepela na ngote ba yego tonga ape talaka moyi monite ke abondireli danze futo sa to longola di Kambala epsinga mutu nanga yeke kinga na fulin ba tonga kio ba bini ndeko sali groupe ba musulman ozo lié be photo longo na Sobala do foke bana batwana do za mutu moko ndeto bango fanda azaye mutu mo ba luka ba problème te azaye mutu mo vraiment mutu ya bato mais yesu ko problème ezali pa na ye yesu aza na mbongo po bimisa pa na ye e ya pa na yo mais faut ça ba parole mais ba lupe pa linga iboki trop te boki ndeza ndega mutu aza ba sentiment na ye abago mela na ye ndet mutu eza wale makambo ndenga lingelaka en tout cas pour y aller et ça il faut comme la sacré aux avomats artistes moko quand moi $5 nango kenen inter fana moi jigaga ba relation ko ya yo soko ye na bar na bino ko sombi ji à 500 francs ba relation ni amune yo ko ya o riate posaka na ko ya bar na bino na bata ya ba somba ba ji ba 500 mais soko ke na inter mutu mo peut-être à mon côté mais yo zali no na $5 au monter peso ba relation ba makambo boye sanga dans un inventaire te mais ba luka makambo ya minene pour makambo minene pe eyela ye yango pe nzambe apambola ndeko na biso. Merci vraiment, donc je vous en prie, donc merci. Boni ça va si on a bien nani kunde bembe to nani po bana utaki ucha ngola oyela to banina to kundi pululu siko susu Dadi Kambala to bengo kunde bembe bien ndeni. C'est comme si ozo sepela na liwa ya bakune ba okufa. Yozo sepela na ba. Te po bando zongi déjà to lela déjà bi bembe mibale. Matanga ezalaka na bien. Surtout que dans l'hôpital lelo ou na mama ye wana mukaza na morgue ka eza Dadi. To na ngalema mukaza na morgue ka ye mo Dadi. Mais tout le bakoya no ko utangola olo ba oyena vraiment na chance te yo mo to hôpital la no na ebwe mais ozo kuta ba ndeko no ezalaka naturel likambo na lo bango mkolonio liwa eza naturel ta ozo lo bandengo ozo lingo lo bani ke bazo lia bango bi bazo kata bango mitu po déjà ozo lo ba ke to sala na bokebi netali na lobi te boka mokile zo lo bati mais siko lelo mitu ne za nga bi ya ne za yo na ko répondre yo webi ke na ko répondre ka yo liboso
Retourne la question. Parce que tout balobi que non, moi suspect moi ba nungu ya lima ndenge ni. Na makamuni suspect. Qu'est-ce que côté bokenda kata? Côté bino bokenda. Ah papa wana zo tuna nga sumi tuna. Yo wana yo komo tuna nga sumi tuna. Nga na yebi na ngai te. Côté oyo zo lobana bakendeke. Ba nani bakendeke? Ba artiste comédien o bokenda ba côté moko boye ba pesa ka bino ba biloko ba makambo ebele siko yango na o lelo ekomi ko mema bino ekomi ko benda moko. Kongola yebi oloba. Oyo na sebelanga na Kongola pa yebi ko fonder makambo. Yebi sanga so mutu abomi mutu na suka na ngo wazani. Do mutu mo boye aza destiné pour akata akabatu ba via bomaka batu après. Omoni justice ya mokili ko za la corrompu mais nzambe za la corrompu te. Justice. Soki za na mutu o azo sala ba comédien ba be. Justice nzambe zaliti. Za la corrompu te. Tout se paye ici bas. Vous comprenez? Ngai elo na yebi ke ndeko nanga dadi pululu akufaki asala yi crise elo na yebi ngwana. Mundweri bana igobela elo na yebi ngwana. Dadi biso tozali ba témoin ya maladie ya dadi. Ezate ke o soki ezana eloko mo musuza obakisa ezate dadi abelaki bel et bien. Soki eza pona ko sauver dadi nde to beta lisolo boye nde to beta lisolo ke bandeko to pesa nzambe lokumu parce que dadi abiki loko za mokano nzambe dadi asani akufi mais siko lelo to lo bapena eloko ni pena bomi pena dadi eloko ni pena bomi dadi bon yo yebite ke dadi azaki malade azaki na problème ya pancréas na ezaki ya opanzana ya affecté estomac siko affectation estomac na yewana esali lokola cancer sikolo tellement banayi ko luka ba malade yango ba luki yango na mwata ebele oke na hôpital basali ba ko découvrir yango déjà ezui estomac mobimba yango ne sengai basani ba opérer tant ba opérer et tenir te sikoto sani docteur le pape tant bazalaki malade wana akende pe na ba centre moko ezalaki propriété ba pito amine na kende ki dadi akende na ba centre ezalaki penda propriété pour azwa penda ba résultat concret akende ete après tant ba moniki mais eloko ngozo persister boyendeni ndesiko bakena na hôpital ya munene sincèrement parlant ndeko na so pas na mwa ko banga azo monaka neti soki eza nini juste tant ba kei ba ebisi pena que non pancréas na yo affecté estomac na yo faut ba opérer sangisa o luka o sala boy melaki chose ngisa boy tant ba kena opération et simbité. Lelo, c'est bien déjà, il est parti donc personnel, mais Lelo, le programme est en dégâts. Non, le programme est bien, il y a un autre zawat. Il y a un autre zalia, le programme est bien. Toujours c'est la famille et fan dans le sous une fois, pour tout solo là. Mais si le baiser samedi, dans le lobby samedi, si tu as lundi déjà, tu as un programme nyonso. Tu as place ni ba olela place ni place ni. Si tu tournes aux alentours, on auto c'est sur maman Olive Aya. Pour libérer la gueule non, il y a pour lui le fond maman Olive Aya. Si tu tournes toi c'est là déjà déjà batterie en marche. Celui qui derrière ça artiste, aza sous artiste ya batouté, ya montouté, aza comme artiste ya mokili mobile. Il faut tous la batouti. Ils ont la délégation au Tangola, naza ni na lo ba na délégation. Noko yaka. Nana délégation au Tangola zaliao. Il faut tous la sincérité et ndeko na ngai ya uti Luanda. Eza délégation et uti Angola. Ngai mona za na uti Luanda. Nazaka na Luanda. Délégation Luanda ezali awa tozo la délégation e ba matadi bomba ba bazuta par-ci par-là bazoya. Dadeza mutu mukete. Yo bino muzo dadi neni. Mutate ga tsusuki tomina. Mafuanga. Bimavwanga, bino muzo mona bimavwanga ndeni. Siko lelo yona dadi nebike bo fani trop ba souvenir nini o ma cache yo garder ya dadi. Ba souvenir des ebele. Papa, omoni dadi omoni na momo. Na lelaki premier jour na lelaki journée mobimba. Na momo nazo lela souti nazo la mukana ba on dirait mémoire nanga ezo la musaba ba makambu nyonso o eleka. Na moment o tozo sesu. Doza hermoso to fandi boye du tapis rouge. To raisonner. Babolamu ya dadi ezali ba souvenir eza ebe nazo reconnaître souvenir ya suka to fanangi pa ya masa moga mi moko na otanga komona ete bato kangai bakangi fa ke prison skoda ta ba libérer dadi suka zo tumbula abi
obiki yoza makasi ba continue na mutu ya prison okoti pe ba memio pe ngana okufila kana selemba omona ka mutu tui parce qu'on a raisonné ndenge dadia mana lobelo ko do jongwa siliki mais ozo sentir que mutu azoloba makambo oyo ezo sa bien esika dadia zalaki po mona mutu asilika azana yakine loko mona sa mona abimi libanda bofani ne abimi libanda akasomita musu tala sacha nguba ayena ngwazonga panjango na mesa ateta moko mama yela ngai nkoyi moko bayeli nkoyi wana atombola meli akitisi azozela soko mutu oyo chali boko tant mutu oyo chali boko so atetika tina muno mona pas ces anamboko yo penza donc atie wana azozela batu ba ko lia po afinga bango donc ce sont des choses oyo amu dadia zangi mutu moko ba souvenir les ebele. Merci Blaise Nebike. Tout le monde Angola na osonga sozo tango ya subo ya ka pena na prière de sambela makasi. Tout na lingi tango ya sato no kufa ka poza destin Nzambe. Batu ba kufa kaka. Tous les journalistes moi to kufa. Personnellement Evelyne Kamo Lopez. OK, Lopez kufa. Est-ce que il ki ba missie balanda na kiao? Non, nazo pesa ka exemple. Mais mutu lobaki azate. Ba mise to landa na vena biso king keste papa Wemba papa Lutumba Beni Wamabo balanda na ki bakufaki et ça problème c'est ça liwa. OK, merci Blaise. Dernier message ezali ba fan na yo nyoso bazota non na ba fan na biso ba continuer ko soutenir biso nde ba soutenir biso omoni to senga kaka to na place au senga te to senga ka bango solingo sunga biso pona matanga dadi sunga biso koyoka kobanga te koloba pete ke o bango bazana kesi te tozanga na biso na kesi mais kesi ngo beta mususu eza lokola mama lambi pondu matungulu eza mais fufuta musuna mafuta eza te kesi eza nango. Est-ce que c'est vrai en TPC et soutenir Dadi te pendant bana obela Dadi azala ki soutenir au sakanate ndeki to lingi niko hein Dadi azala ki soutenir na bandeko na ye makasi ba proche ya Dadi na obeta kutu di solo te soki bakoye tokoye ko somba liwa Dadi ne Dadi aza envie elo na webso kangwana. Merci. OK. Merci. Kasi lelo likamezaka moko événement zaka moko eza par rapport à la disparition ya Dadi Dikambala yo koyoka penake non Dadi Dikambala ne to yebo to ko sangana bo eza pona ye ezo sala yonde. Bon ngai d'abord na malade mais na sali effort nazoya awa na butuni sopo banda Pululu akufa parce que nga za chef à groupe à Pululu na zaki na regret moko ya organisation ya matanga Pululu na kanisi na saki ba mission na ibisa batu ndenge bakena ngona kitambo ekoleka mabe mais ekamusi ngai tozala na matanga batu o bazwaki matanga Pululu o pa kufa muta théâtre na moni bango te. Oui, bato bazwaki o mwana na bango bato babota ye elongwe maman babota ye na tata bota ba tata ne babimaki na ba maman ne babimaki ba BBC organisation ya matanga ngala lelaki na c'est la 40 jours na okene na nécropole na oketika gerbe de fleurs na ngai pona Pululu parce que bato mibale bakufi baza bato ngana travailler ki na bango mingi Dadi aza pire ngai na travailler ki na ye na Dorcas TV donc so beti Dorcas TV bon na émission na saki na ye na choc ya makasi ndo moninga boy donc bazokisi nga deux fois ndenge bomoninga na telemi boy mais na oka souci na organisation mais yo tongo zolo organisation bato nyonso monde entier bike no organisation ya ba obsèque ya Pululu les gars bien ça y est moko ça na pointe en tant que père fabricateur na côté art yo zolo matang les gars bien deni tango corps ezolungwa bato nyonso baokina babar baokimela masanga mutu moko tandime akena nécropole parce que beke embouteillage ekozala bauti na kitambo baketi bake ko se retrouver 4 personnes na cimetière bao baliaki mbongo bazali 4 personnes bazali kuna moni ngana yebise bango ke ndenge bokena ngo kuna ekosimba te parce que soki ezalaki na stade de Martyrs olongo mona bato nyonso tonga tokende cimetière mais bato baomona babanda embouteillage na bandal bakoma victoire ti bakende ko bato bakende te yo za ba image ya cimetière omona ngeza réussi et réussaki pona bakundika mutu ekela ngo ndengwana mais onero pour falaka zwa ki ngote. Mais est-ce que le ya Dadi Dikambala ce qui domina ce qui domina ma voix tapis rouge babenga resuni ni bébé
mais c'est bio, nouveau-né, nouveau-né, moi, maternelle, au ligne de l'organisation obsèque, il y a obsèque les Irlandais. Quand on a été soki na lingi. Il y a déjà le bio, il y a le bio, il y a ça, bien, il y a boyango. Kasi y a toute la proposition par rapport à Dadi. Marambozo les gars, oui bien. Comment ni podium mais na simawana. Ba camarade Dadi, ba to bando liana Dadi. Na bo tanga ba komo po to ko bunda na buto oyo na bo tanga ba komo na bango mais au moins na Delta Force na sima kuna zo mema ba flyer mo na mapeka po batu na butu ba sala ba théâtre po ba sekisa batu mais ba ninga na ye so ba zo sa ni no mo na kutu bango te do ba zo sa o makamususu mais podium na tuni podium wana mutaye na ngo eza Delta Force azo luka groupe azo mema ba flyer wana toto so na ye siko est-ce que organisation ko sa maboy ya Dadi obi Dadi di Kambala na bi très bien. Oyo makamba Dadi ko sama beauté wana na episode déjà que makamba Dadi ko sala ma beauté Dadi aza siko lelo to le bani est-ce que oyo ki déjà au moni vidéo ya maître Pai au moni vidéo anga dia non moni dia au moni ya Siatula yo lingi basala nini yo tunanga na basani na nini o mona biso atosani na biso Delta Force osani azo mamba bafle sali tout podium wana ye wana likolo Delta Force au moni asa tuki makambo eleka malamu organisation ezali ndenge akufeka mukola liboso président Masumu abengaki biso nyonso tokende na réunion kuna bato bayaki yo zaki wa bato bayaki bazo yaka soko makamba mbongo ndo mona bagari ko banda président Masumu ka tango Dadi akufi na tuni président ovandisi biso réunion pona ni abi ezali annonce officielle ya BC ya artiste donc faut euta na association ANTPC pour annoncer officiellement mais bato banene bayaki yo mona bato bayaki siko nana tuna na question tango pendant que bana ko souffrir est-ce que ANTPC peut ba soutenir Dadi di Kambala oui to soutenir ki ba photo ezalit bato bakenda otala ye na bande ko musu basaisa na bakenda ko tala ye ka Dadi ezaki nango kate ke o batika ki na maladie maman livre azwa ki en charge même ki esiko akufeli ezaki te ba rejeter ya akufeli te ke ba rejeter ki na maladie na ende et c'est il y a qui est mingi nde sali ki to perdre ne baloba soki ezaki pona mbongo mbela kufite eza pona mbongo te mais ce qu'on a zo regretter organiser yango na loba yo o so su micro ko tsanga so wandi ko tuna nga susu na loba ngo dane bande organisation ya tout oyo ya masa na ngai shiko na lobaki eloko te na boyaki na nga po na éviter makambo mais tout oyo o ba omeka ba aventure na organisation oyo tobe bana bango siko lelo lingi organisation ba personne na boka nan pour le de mon gars papa Masumu to monaki fisson sai yo quand même so vérité papa Masumu a cédaki na pression à sai Holandi parce que ceux qui te s'imposaient to bec artiste modérol yo mone modérol bando ya susu modérol ba boy artiste mon côté akoko lela mana commune pour artiste azasu ya commune mutute mindondo akufaki lela mana commune na bangote vio nani Mundweri akufaka lela na commune na bangote balingi bana ba esobe ba yaki to lela ngona njil mais to leki on va na fikine mais pour le razaki artiste liboso balela ki na commune na bango pona ki papa mobo ya lokuta o mutu basolana yete bazalaka na yete ba pesa na mbote te asala so 356 publicité abenga ata na moko te o nga to liane ba mapa to souffrir na ye Holandi mutu akufi papa bimi na oza pena mona papa Dadi sana papa Dadi azana panga papa na ye parce que papa Dadi di Kambala eza nani moi ba question fortuna ba musu ba leka na micro ba oloba nga pona bo lié ba nikaka mais ba question pena makasi ko papa Dadi nani aya walo ba papa na ye ata podium papa Dadi Delta Force ye wana Delta Force ye wana zana podium ça va merci tozo matatine likola podium kuna to matati likola podium tozo Delta Force na habité donc ouais donc monde entier donc bino mozo mona nde makambo zo lekela to matata tozo Delta Force po ba lobi Delta Force ne mto sala makambo papa Poulou le mona laga oh nani fisson sai mais lelo papa Dadi jusque là à ce moment là to yoki Delta Force mto atie podium Delta Force mto sa makambo nyonso yemo kwa mema kutu ba fletina mutu donc organisation de ezo ke déjà ndengo il faut ekende donc Delta Force nana ko yamba biso
ozosala mosala kasi naamona kutu te donc Delta Force mes condoléances. Merci. Kasi lelo Delta Force ndenge makambo ozokende mpo nayoki kuna bato baolobake no yo ndenge tozosala makambo otie kutu même podium na bamoyen na yo donc makambo nyonso ozosala apparemment de organisation ezokende ebandi okende mabe ebandi kokende mabe na ndeni balobi yo nde ezopesa pena te mpo dadi fallait pas babanda na déjà kolela ye boye bon ngai lokola proche ya dadi oyo tozala nawa donc banda na bonne santé na nzoto makasi na ndenge abeli na ndenge akufi atiki biso oyo tobandaki kozala ne chaque jour il faut lakisa bolingo wana ozalaki nango na moto bozalaki ne bia akei atiki yo banda dadi akufaka le jour wana le mardi na 22h biso bato ya liboso tozwa esango toye tose organize tovandi ya bato to baoya baokuta biso tozalaki ngai Christian Peti na Makaya alors tovandi tomona bato ti bakoya bakolege baoya tokovanda tokolala kaka bongo mouvement moko tondi ye moto oyo tokufeli aza mwana moko boye ya moke fo mutu moko atelema azwa initiative natalaki elifo natelema nazwa ata initiative ke podium ebima sonorisation ya tokoti ndeni tokoki kosalela na bafondation na biso les amis de Fouka néanmoins tosali boye podium etelemi instrument pour que baartiste etango bakoya bamusicien balelaka ndeko na bango musicien na loyembo biso tokolela mpe ya biso ndeko na bacomédie oyo mati na podium osali comédie na yo baprojecteur mpe toza na video projecteur donc nyonso eza toza na video projecteur tokoki koprojecte baimage ya dadi oyo asalaka la ntango bato baoya baota na mpe tozala bongo na leta tozelaka programme jour oyo corps ekobima tokozala bongo te malili mpo aza artiste ya monene fo bato baoleka baomona mpenzaki wi tobungisi mpenza moto ya monene kasi yango tolobi keno yo nde moto ozwi initiative donc au départ organisation mpenza eza mpenza kitoko te mpo soki ezalaki yo te non initiative ezalaka nanu likambo mabele omoni na monde ya baartiste nde toza boye ekomaka sikoyo ke awa sikoyo toloba sikoyo ke ngai nabunde na mabele ocomprendre nabunde mabele dadi aza mwana kasavu babotami na kasavubu ngai nabotami na ngiringi mais dadi abanda kofutela na ngiringi lokwa mamu na biso nyonso base na biso ezali ngiringi ato bandaki kofanda avant ke tokende kolela dadi soki na bamartise oyo wapi lokwa matanga eza awa donc ifo nabundela nanu mabele nasala nanu quelque chose lokola mwana mabele ami ya dadi tozalaki awa tosala eloko moko ntango bakolege bauta bakomini mosusu bakoya bakuta malili te mpo baoloba kaka na biso mais bango bandeki kozala nde bazalaka wana ndeni basali ate eloko te oyambela biso donc biso nao nde ifo tobanda oyamba bango bauta mosika donc yango organisation ebandi merci kambala banda wapi akuta mpo akoma ti lelo artiste monene bo mais mokili eyebi ke dada bandi na swabala pa misasi ya tulu dada bandi théâtre ne wana na mamogondo basek bamira yesa babandi wana na swabala donc bato oyo interpréter bango bandi na shisho loyenge ta bandi na swabala pa misasi ya tulu dadi mpe akenda groupe moko te à part groupe na tapis rouge est-ce que yo mpe déjà bojoue wana dadi na scène bakese bonzotuna na bato batali baseki so oyebi Christian Peti seke okotunanga okotunanga question wana ko aza ndeko na ngai nazala ne ene surtout yo okotunanga question wana kira malaria toyebi ke dadi basouvenir eza yango ebele ya mabe ezali souvenir vraiment oyo ni dadi asalaki oyo eshokaki yo oyo eshoka yo ya malamu mpe eza nango mais oyo esala opasi pa dadi sikomoni moment moi napesa naloba makambo ebele te mpo tobongisa na podium kuna osala makambo ebele ata la prochaine tosola bien ekomelaki yo ndenge nini kosanga dadi ekomeli ngai juste na motema mpe na matoi na nga ezwilaki yo wapi ezwili ngai na ndako na nga aprésident na nga ngai aza chef de groupe ya tapis rouge oyo abandi na dadi dikambala bande ebandeli ti tokomi mpe lelo oyo alors espace na motema toujours nayebi te soki nakoki koloba nini mpona mambo ya président na nga dadi
naza un souci makasi ndomonga avandi pour perdre Ligue des Champions tapis rouge tout ce qui domine leader toujours alors ceux qui n'atteignent devant yo bato mosusu bango précis mais toza un souci ya nini bacamarade oyo baliaki na dadi baza baaventurier eloko na nango souci makasi baza baaventurier basali nini mpona nini tokoloba baza baaventurier parce que présence na bango eye komonana kaka toujours na liwa ya dadi mo elo na oloba et puis ava balobi ke basoutenaki ye ntango azali kobela tomoni bato bazobaki basoutenaki ye bamemaki ye ntina bahôpital oui eza na bamoko mpe so otie logique aza camarade te ma président aza président ya groupe mais alandi dadi asoutenir dadi eza mabe te mama mais siko biso bato tovandaka na ye tosalaki nini mpona pasi ya dadi moni eloko naza nango mposa donc eloko mo basali ya malunga emonani te awa tokomonaka batapage ceci cela bon Delta Fox aza président ya solo atikala mpe président ya solo mpona nini alobaka yango baprésident bafo bazala différent ovandaka na masa na yo ezala yo ndongo oza bosere na nga masa no ntango abeli estce fo tali na likokoma otali na likokoma otali na likokoma te donc fo oyaka tout le temps ntongo mpo koyebi ke no mwana mai na nga asali nini azobela mais bamisusu batiki mpe mosusu 1 mois 2 mois amonaka dadi te ntango aye ani kosevante selanga fo nasala mais asalaki yango mpe te suka filme toyomona mamo livre azwi charge ya dadi dikambala bon biso toabala na ye quelque part nga naleki ne mpona otune tout choc so abala epa ya mystère si atoli naleki na ye selon makoki nakoki kozwa charge ya dadi te mais na présence ya physique nazalaki toujours na makanisi ya président na ngai yango moni esali biso kaka mpasi tona témoigneka eloko miki bacamarade ne bamitema mabe boyi na ngai te ta mosu mpo nalobi bongo oyo comprendre ke eza mabe eza te olingi message nini opesa bango to suggestion nini osuggere bango basala mpona matanga dadi nalingi ya discipline dadi alaki moto avantage te dadi matanga nyonso dadi dikambala akendaka nga kombe na yebi yango dadi atata na mutuka omona ye makolo dadi atalataka ne kitoko omona alati chemise mo simple kaka toujours aye matanga biso siko tomesana biso bacomédien soki moto akufi comédien mo akufi fona sa tapage avati fona sa mais dadi ataki na biloko wana te ntango yo mpo ye matanga na ye eza na discipline mpaka Ligue des Champions quand on dit Ligue des Champions yo moko oyebi mama mama donc c'est que aza moto azopesa exemple na monde artistique biso mpe bakombe tolanda lokolo na ye ti lelo atiki nga basouvenir ebele na vie nasomba lopango mpona makanisi ya dadi alors sans dadi naozala chef de groupe mwa buzoba mais lelo naza mpenza à l'aise famille na ngai eza place na bango mpona tapis rouge mama zizeli ti avandi wana bike bano ti bakoli mpa dadi dikambala babima pamba te wana sengi kaka discipline eleka mingi tolanda au président masumu azoloba tosalela yango elo na ngai nasengaka. D'accord, c'est bon, merci. ozomona na matanga te mpona nini Voilà, ndenge bozomona déjà toza na kati ya
ya ndako ya ye moko Tsusuki Tomi na Monsieur Bio Dadi Dikambala tozo lemba te na koloba molimo na ye epema na kimia tozo ape ba impression ya bato oyo toye kokuta na ndako awa eloko nini bazokanisa par rapport ya disparition ya ndeko na biso Dadi Dikambala. Ma sœur, mes condoléances. Merci. Lelo maman na bike biso nyonso toza na pasi na motema monde entier zotala yo tolingi toyeba nanu yo epai ya Dadi ozanani. Aza camarade ya mwasi ya Dadi, en plus pe Dadi aza ya na ngai tovanda ene ya veni moko na farage. Sikoyo monde entier zotala yo koyoka sango keno beau frère na yo poza camarade ya madame na ye to rappeler zoye oza azalaki neti beau frère na yo ko mona ke lelo asili kotika biso tango yo yokaki sango ne sala ke ondekeni. Bon, esala yanga pasi, esala yanga penza pasi mingi koyoka ke Dadi ya kufi. Surtout penza eloko penza ke dérangeaki ngai ko tala nde bazalaki na couple na bango na camarade na nga nde bazalaki na bana na bango kotala kaka boye ke abeli nde ezalaki balinga ngo ape musupi abeli une année 2 ans. Dadi abeli bongo te soki 6 mois kaka boye ko kaka kimuta kufi en tout cas il dérangeait nga penza makasi et puis c'est nga penza passe makasi donc ti siko en tout cas passe tozo kala mitema na ebité soki ata Nzambe asekwisaka na de grands passe tozo yoka tant sous Dadi nga ta koseko. Siko lelo c'est vrai accueilli eza Nzambe mutapesaka Nzambe pe mutazwaka lelo toyebi ke Dadi atiki mwasi atiki bana olingi bakonzi oyo bazo tala lelo po Dadi atiki mokumba olingi basala nini? Ngai na koloba te pona bakonzi ngai na hotela ka Nzambe po nyonso ka mutasala ngo eza ka Nzambe ata bakonzi ano zoloba wana to koko bandoloba banda lelo so eti mukolo nini soki te mais mutu oyo apesaka ezala ka Nzambe. Donc tout est là kaka Nzambe nyonso ka to tikema maboko Nzambe Nzambe moko akozwa soin ya mwasi ya Dadi atiki ya veuve oyo akozwa pe soin ya bana oyo Dadi atiki po Nzambe aza papa ya bofele ya bofeline aza mobala ba veuve akotika Gisèle te akotika pe bana nete aza toujours na bango ensemble. Merci na moni pe tozo pe mama ebike nan mama nana bandi koloba te donc mama Gisèle yeyo veuve yeyo donc moye aloba ezate parce que nan ba permettre ete aloba mais toyebike Nzamba kosunga ya kopesa yika makasi tozo pe mama leki oyo mama leki makulutu aloba te hein ça va merci kimia ezala na yo maman Nazote atumba kuna. Uzote atumba. Problème ezate. Olobi nini lelo mwana na yo Dadi asili kotika biso. Ah naza kote atumba. Le baka bakanga ba filmo déjà. Tata mwasi ba so mbani yo kakelo. Lo ba déjà. Bon chiko makamini na kulopa. Ngai bokilo. Yo kasi toto ba yo zanani awa na kati te okuto na ndako ya. Naza tata mwasi na ye. Silikasi. Malamu. Kitoko. Mama leki pe ya ito olobi nini kasi lelo déjà mingi. Lelo naza mingi olobate si to. Kasi si olobi mais olobi nanu te? Na lobi na ngate pona na posa olobate. Pona lobaki déjà. Kasi lelo Dadi azali société. Ezo sala yonde kani. Ezo sala nga pasi makasi po Dadi aza mobali na biso akei atiki biso tovandaki na ye tomesanaki na ye donc eza pasi. Kasi ozosenga na bakonzi basala nini mpona Dadi atiki mwasi na ye mama Gisèle atiki pe bana? Ngai naosenga na bakonzi te po bakonzi pe ezalaka bato lokola biso biso tosenga nde na Nzambe nde mutu liboso Nzambe asunga ndeko na biso Gisèle nde atikali na bana Nzambe asunga pese makasi ndenge obokola bana bakola. Merci. Donc, ezalaki bongo ba membre ya famille to ba belle-sœur
il y a Dadi Dikambala oba meki kopesa moi makanisi na bango par rapport à disparition il y a artiste monene na biso oyo to banaye kolinga mingi oyo abanoko sepelisa biso mais c'est bio tout ce qui tomina tapis rouge moi na maternelle donc nouveau né donc to komona kaka na ba œuvre oyo ici à saler la biso de Tokobo Sanagaye jamais donc on a toujours continuer na biso na bige divine pe azo continuer moi ba interview na ye merci. Historia lisolo ya litoite o kasi ya bilili tokomona tokotala elengi monde entier. Bon naye nanga na tembete tosala wenge na tembete wenge ezalaki lokola loisir ti comme ma profession. En tout cas, la Kamwara, donc, Makambo, Tolobela, Tolemba, musique congolaise, et na ghetto, c'est comme communautaire. Et qui dit sous on a plus bas niveau, et comme communautaire. Il y a un autre bundapo, to bimsaron, on a communauté, on a ghetto, tous soit disque d'or. Inch'Allah. Allah Akbar. Le Kounia, et si là, c'était le Kounia n'est pas nanga, tina francophonie, vous voulez que promesate. On a rebête à francophonie na poto. À ta francophonie, nous avons créé. Déjà, comme moi, nous avons fait et outil n'a pas Wemba. Au mon côté, au déjà. Je veux dire, si aujourd'hui, c'est grâce à Ndiembo et à tout le monde, chanté par Papa Wemba. Historia avec Didier Nzita. On remercie Soussou. Ouera son roi de la forêt. O Léona Minito Didier Nako Saote, ba miseno somona bayara ba lobarawa. Passeport à Liboso. Ouera mtabimise la biso. Soso liboso pa babo nanena ba fête ya mso ba première communion. Dabo e ba gewera to liango soso musaka mampata mutalamba ka ba musicien o mona rana ba fiba misapina maboko na makoz dans le tout puissant Nzambe mokonzi ye mutasala ga e ba destin e ba geyo za journaliste comment que pe ba Dubai pamba ba journaliste bele pe bazokende kasangulu pamba.